Nzambe maboko. Bien-aimé kozala tite, toza na présence na Nzambe. Yo kotala bakiti te. Plusieurs seront appelés, mais peu seront élus. Amen. Malamu ozala parmi ba oyo Nzambe aponi na pokwa na lelo. Bondela yebisa na Nzambe, lelo eza mokolo na liboso. Marathon oyo na bandi nango lelo ti kino na koma na suka. Bondela Nzambe asunga yo. Molimo mosantu a pouvoir na ba besoin na yo. Nzambe apeso makasi ya molimo. Oya lokola momesano te liboso na Nzambe. Koya lokola formalité mokote. Yaka avec décision. Viens avec conviction. Tango za koya liboso na Nzambe. Yebisa na Nzambe molimo mosantu sunga ngai. Nazala mosusu te. Oya koko pesa nga makasi. Oya koko oya koko bundela ngai. Oya koko komisa nga moto na sika. Oh Saint-Esprit, toye kotika mayanga. Yonde wo mimonisa. Yonde toye kokutana na ye. Oh Saint-Esprit, sois au milieu de nous. Marche avec nous. Combat Seigneur. Oh Yahweh, Père, nous avons besoin de toi. Nous avons besoin de ta présence. Que le Saint-Esprit soit élevé en Seigneur. Que le nom de Jésus soit élevé. La croix à l'eau. Opele Yesu Masia Toba. Opele Yesu Masia. Opele Yesu Masia. Asara yo mora biso. Oh Yahweh. Beteli Nzambe lisusu maboko makasi. Azali Nzambe. Bien-aimé, tozali kokumisa Nzambe po ete apesi biso ngolu ya kozala mokolo na lelo. Po ete azali Nzambe malamu tozomona basango ya kufa, basango ya bamaladi. Ce n'est pas parce que olobaki que l'année prochaine à Rosana croisade que tu es là, non. Ezali soko imoni na kati na ba famille ndenge batu bazo kufa soki lelo za na bon moi bien aimé mona ngoka miracle zali kamona yango peto zali kopesa merci na bakambi na biso couple pastoral ba o ba permettre pour que biso tozala wana au peuple na Nzambe oyo Yesu Masia asombaki na makila ya motuna ya motuya yo pe Nzamba pambola yo. Yo mutoye na isika oyo pona koyoka liloba na Nzambe yango nge Yesu ayebisaki na Marie que tu as choisi la bonne part. Nzambe wana apambola yo. Bien-aimé tozozwa ba Biblia na biso tozotanga makomi mibale tozali na Jean 3 à partir du premier verset qui est au 6e verset. Et puis Marc 1, 15, Jean 3, 1er jusqu'à 6e verset, et Marc 1, 15. Tozo banana na mukanda ya Jean, totangi na kombo. Mais il y eut un homme d'entre les pharisiens nommé Nicodème, un chef des Juifs, qui vint lui auprès de Jésus de nuit et lui dit: Rabbi, nous savons que tu es un docteur venu de Dieu. Faire ces miracles que tu fais, si Dieu n'est avec lui. Jésus lui répondit: en vérité, je te le dis. Si un homme ne naît de nouveau, il ne peut voir le royaume des dieux. Nicodème lui dit: comment un homme peut-il naître de nouveau quand il est vieux? Peut-il rentrer sa mère et naître? Jésus répondit: en vérité, je te le dis, si un homme n'est né d'eau et d'esprit, il ne peut entrer dans le royaume des dieux. La chair est chair, et ce qui est né de l'esprit est esprit. Voilà tozali sikoyo na Marc 1, verset 15. Après que Jean a délivré, Jésus alla dans la Galilée prêchant l'évangile de Dieu. Il disait: le temps est accompli
et le royaume de Dieu est proche. Répentez-vous et croyez à la bonne nouvelle, parole du Seigneur. Tofandi. Yahweh tozali kotonda yo po ete yo mutobengi biso na esika oyo. Toye po salela biso bolamu. Tolingi ete molimo mosantu afungola mitema na biso. Po ete liloba oyo okopesa biso na pokwa na lelo. Ekuta mabele malamu na kati na mitema na biso. Ebimisa mbuma totosa yango. Yahweh ngai nazali nani pona lobela bana na yo. Yesu Masia nazana besoin yonde oloba. Yonde oteya. Biso toyoka yo. Na koma Yesu Masia. Amen. Bien-aimés dans le Seigneur, thème ya semaine oyo ezali intitulé comme suite. Fondement de la vie chrétienne. Fondement de la vie chrétienne. Mais sous-thème oyo tokokabola ngai na yona pokwa na lelo ezali nouvelle naissance. La nouvelle naissance. Tango bazolo bela likambo ya fondement baso oyo ezali moboko ya kondima na biso kati na Nzambe. Oyo d'abord omibenga mwana na Nzambe eloko nini ya yambo oyo yo esengeli osala pour que réellement obengama mwana na Nzambe. Bien aimé mokanda ya Jean ototi kotanga parce que mama na likambo oyo tokolobela penza na pokwa na lelo eza na mokanda ya Marc pardon ya Jean 3 ototi kotanga. Baza kotalisa biso ete mokomi mokanda oyo azali moko ya ba apôtre ya Yesu Masia komona ye Jean. Yende mutu akomi mokanda oyo. Bazo yebisa biso ete Jean s'était donné comme objectif dans ses écrits de parler d'évangélisation. Il était un défenseur de la foi. Azalaki mutu oyo azalaki kolobela kaka likambo ya évangélisation na kali na makomi na ye. Azalaki mutu oyo azalaki ko défendre kondima. Pona ye kondima ezana mutu ya makasi. Message na ye central ezali na kati na chapitre 20 verset 31. Oh wapi aza koloba Jésus est le Christ, le Fils de Dieu. Bien-aimé, Jean azali plus que se concentrer sur la personne, l'œuvre de Christ. Pour nous défendre l'évangile naïe, azalaki plus concentré pour nous lobela likambo na Yesu Masia, Yesu kaka. Azali pe kolobela misala oyo Yesu moko yemoko azalaki kosa. C'est pour cela ozomona azalaki ko développer kolobela mingi oyo likambo ba bengi ba miracle. Na grec bazo benga c'est les signes. Pour na ko défendre sala ya Yesu Masia, azako lobela ba miracle, azako lobela likambo ya vie. Azako lobela na batu ba croire. Donc azako lobela na batu bazala na kondima. Amen. C'est vrai, Yesu azala na iko sala na miracle. Tozo mona ete na Jean 2. À partir du 23e verset. Yesu azo sala miracle. Mais malgré qu'azo sala miracle, Jésus avait déjà compris que batu oyo bazo lukanga kaka pona miracle. Bazana bango besoin na ngai ti. Mitema na ezali éloigné de moi. Bazo lukanga kaka pona salela bango bola. Bazo lukanga na pesa bango kaka mapa. Na bazo lukanga kaka pona bikisa bango na malade. Bazana bango na besoin na ngai ti. Effectivement, c'était vrai. Tozo mona na mukanda otouti kotanga awa na Jean 3. À partir du 1er verset jusqu'au 6e verset. Waneza Nicodème. Nicodème était un pharisien. Azala qui peut chef compté parmi les chefs, il y a des pharisiens. En même temps, il était chef na institution na bango o yezala ki o babengi o yezala ki institution na bango
tribunal na bango munene azalaki pe chef kuna babina ko benga ngo Sanhedrin. Sanhedrin eza lokola na mboka na biso o babengi cour de cassation. Donc ezalaki tribunal moko ki oyo ezali na sommet. Mais tata oyo alaki pe ya institution wana. Mais aye na butu azobatama aye kotuna Yesu Masiya. Aza koloba na Yesu Masiya yo ozali docteur. Parce que makambo biso tozomona ozosala. En tout cas moko sala yango te soki Nzambe azali elongo na yete. Asili si pe maloba te Yesu mbala mo ayabandi koyanola ye. Amen. Abandi koyanola ye que soki mutu abotami mbotama ya sikate akokota bokonzi na lola te. Alléluia. Omoni mama ulikambo na biso ezali mbotama ya sika, la nouvelle naissance. Et pourtant Jésus est en train de l'appeler docteur d'Israël. Docteur d'Israël azali mutu oyo ayebi ko manyola liloba na Nzambe. Docteur azali mutu oyo azote ya bato misusu liloba na Nzambe. À cette époque liloba na Nzambe ezalaki tout simplement Pentateuque. Pentateuque ezali 5 livres de Moïse. Mais yende azalaki kote ya bana Israël. Mais ayeba kite sekele pona kokota na lola ayeba ki yangote. Azotea toyebite azaka kote ya batonini. Sûrement azaka kote ya batu boya kopesa ka ba sacrifice azali koya kote ya batu boya kopesa bambeka. Amen. Azalaki koteya, mais ayebaki sekele pona kokende lola te. C'est pour cela, bien aimé, ezali pena motomoko, azali fondateur, ya église au babengi méthodiste, il s'appelait John Wesley. John Wesley, yende azali fondateur, ya église méthodiste. Église wana ewutaki na ba cercle o bazalaki kosala pona kotangisa bango batu liloba na Nzambe. Yende mutu azalaki ko pousser batu batanga ka liloba na Nzambe. Mais curieusement, malgré miracle au papa yazalaki kosala John Wesley, malgré connaissance azalaki nango pona liloba na Nzambe, bien aimé abotamaki nano botama ya sikate. Mais Nzambe asalelaki ye grâce. Mokolo moko azalaki kouta na une activité évangélique. Azali kouta na Georgie, akei nzela ya mai, azui boîte, na kati na boîte ezalaki na batu misusu, bazalaki kobenga bango ba morave. C'était aussi des gens convertis. Bakoti na boîte, bakomi na katikati ya mai, mupe peye, mbonge ye, batu babandi kolela. John Wesley pe abandi kolela. Azolela, tokomi kokufa Nzambe. Mais amoni bato oyo babengi ba morave bazala ikolela te bango bazali ko adorer bazali komisa Nzambe. Hallelujah. Oh Nzambe na biso azamara, Nzambe kumisama, Nzambe tokokutana na yo oh Nzambe bango bazo sepela bakufa yango. John Wesley ya pusani alobi bandeko bo expliquer ngai qu'est-ce qui se passe. Nous sommes en train de périr et vous êtes là joyeux, en train d'adorer, en train de louer le Seigneur. Qu'est-ce qui se passe? Yango batuana ba ebisi oh papa biso kutata kokufisi ko eza bien parce que to okende ko kutana na Yesu parce que to sitondi melaye. Biso déjà to sito sali expérience, il y a une nouvelle naissance. John Wesley, pasteur, asala côté, azo sala miracle. Mais abongwani na numbongwana na sikate. Amen. Ezana batu ebele bazoya na église. Lokola tobandi croisade na mutuna ya zoloba na kende na mona nanu maladi nanga oyesila. Nazo kende croisade ya lelo ya mbalo ifona bala. Atuka croisade ya lelo
En tout cas, il faut na loboko na nzambe. C'est bien tous on a besoin ya komona loboko na nzambe. Mais bien aimé tango zoya yaka kokutana nanu na mutu oyo aza ko lakisa biso ba miracle. Mutu oyo azo sala ba miracle. Mutu oyo azo lobela biso yende il faut tokutana na ye parce que oyo eza ya mutu ya ebongi kokota na kati na bokonzi na nzambe. Amen. Ebongi tozala lokola moto oyo te, tozala lokola John Wesley te, tozala lokola Nicodème te. Heureusement John Wesley ake na chambre na ye abondeli aleli alobi nzambe makambo na mona te ewuti wapi. Nzambe aye ko se révéler epai na ye yepe ayambi Yesu Masiya lokola mokonzi pe mobikisi abotami pe mbotama na sika. Amen. Voilà pourquoi, bien aimé, et bongi, toyeba, ba fondement, moboko, yakozala, mwana nanzambe, ezali très très important. Yango tomoni, balobi na biso fondement d'une vie chrétienne. Chrétien azali nani. Les kambo oyo ya chrétien et wuti na acte 11, 26. Kuna batu oyo bazalaki na ville ya Antioche. Ils ont observé les disciples de Jésus. Ils ont observé leur manière de parler, leur manière de communiquer, leur manière de vivre, leur manière de s'habiller. Bazo yo ba langage na bango, ba païen de bazo observer bango. Yango ne balobi bato bazolo bakaka muto yo Kristo. En tout cas le côté Kristo wana to yebaki ye to kaka pesa ngona ye. Mais lolenge na bango ya ko tambola ya ko loba ya ko sala. En tout cas il faut ka bazala lokola ba chrétien. Bango bakanisa ke Christ azali chef religieux moko oyo azali lokola ko sala ba mouvement, lokola ba pharisien, lokola ba enseignant. Mais Christ na contexte na bango bakanisa ke azala ki chef religieux kaka. Mais en réalité, un chrétien, c'est un disciple. Aza mutu oyo alanti mateya. Mutu oyo aza formé. Quelqu'un qui est né de nouveau. Oyo abotami mbotama ya sika. C'est pour ça que tant bazo tala bango, bazo mona ba disciple oyo. Baza kutu ba apôtre te. Baza batu oyo bateya ki bango. Batu oyo ba bongoli motema. Ba oyo bazali né de nouveau. Bango nde ba wana ba bengi ba chrétien. Parce que ba moni etamboli na bango. Et lobeli na bango. Balobi non. Ils sont différents. Yango nde ba pesi bango kombo ba chrétien. Alors, et bongi to mona motuna otokomi tuna. Qu'est-ce que la nouvelle naissance? Qu'est-ce que naître de nouveau? Deuxième question, comment naître de nouveau? Lolenge nini okoko botama mbotama yasika. Motuna mosusu ebongi to mituna. Importance de la nouvelle naissance. Est-ce qu'il est important de naître de nouveau? Est-ce qu'il est important to botama mbotama yasika? Bien-aimé, na mukanda utouti kotanga ya Jean 3. Verset numéro 6. Là, c'est Jésus qui parle. Na motuna ya, qu'est-ce que naître de nouveau? Jésus répond. Wana Yesu basi azako yanola. Azako loba, ce qui est né de la chair est chair, et ce qui est né de l'esprit est esprit. Ça veut dire qu'il y a deux manières de naître. Il y a d'abord la première naissance qui est physique. Mutu azako botama dans une famille biologique. Na kati na famille biologique, on te donne un nom. Dans cette famille biologique, on t'apprend les us et coutumes de cette famille. Na kati na famille, tango mutu botami de manière physique, bazako tali saye. Oza moto ya mboka tel, oza moto na tribu tel, munoko na biso tolobaka ezaboy, tala ndenge biso toliaka, baza kotali saye ba habitude, ba coutume ya famille bisika awuti. Ça c'est la première naissance.
Deuxième naissance, awa Jésus veut nous parler de la naissance spirituelle. Kobotama mbotama ya sika. Oyo Yesu Masiya azalaki koyebisa na Nicodème ezali naissance spirituelle. Wana naissance spirituelle, Nzambe ye moko nde ayaka kosala na nzela ya santo ete tobotama mbotama ya sika. Bien-aimé mbotama ya sika, comment est-ce que comment mutu akoki ko botama mbotama ya sika? Ngai na yo toko ko botama mbotama ya sika lolenge nini? Ezana batu ebele bazo kanisa que tango zo travailler na commission eza ko botama mbotama ya sika. Tango zo soutenir musala na Nzambe eza ko sala mbotama ya sika. Même Nicodème azalaki ko sala musala na Nzambe, azalaki kote ya batu. Mais curieusement, il y a sur le bité, ata ozo sala musala ozo sala oyo. Mais pour na lola, okokota na yote. Mais bien aimé, la nouvelle naissance implique la repentance et la foi. Totu kotanga ngona Marc 1:15. Yesu yemoko azakota lisabiso. Tout au début de son ministère, Jésus nous dit, le temps est accompli et le royaume de Dieu est proche. Répentez-vous et croyez à la bonne nouvelle. Esaïe sur mon côté, Moutoua Lobeli, likambo ya repentance. Même Jean-Baptiste, Azako Lobela, likambo ya repentance na Matthieu 3:2. Répentez-vous car le royaume des cieux est proche. Ba apôtre, ba disciple, ba lobela ki yango soki totali na mukanda ya acte 20-21 wana eza Paul. Paul azako lobela. Azo lobela bato azo yebisa na bana na Nzambe et vous savez que je n'ai rien caché de ce que vous étiez utile et que je n'ai pas craint de vous prêcher et de vous enseigner publiquement et dans les maisons, annonçant aux Juifs et aux Grecs la repentance envers Dieu et la foi en notre Seigneur Jésus-Christ. Donc, repentance et foi, ezali très important, bien-aimé. Po kota na bokonzi na lola, po obota mambota manasika. Yango motuna otokomi tuna, repentance ezali nini? Repentance ezali nini? Bien-aimé en grec, metanoia. Metanoia en grec. Kombo oyo repentance. Ezali changement de mentalité. Changement d'intention. C'est faire volte-face. Faire volte-face, ça veut dire faire demi-tour. Ezalo moto. Azokende, ndenge nazokende boy. J'ai un but. But nanga ezali nini? Masumu. But nanga ezali nini? Koyiba, koboma. Mon but, c'est servir le diable. C'est ça mon but. Mon intention, c'est aller vers le diable, le servir, lui obéir. C'est ça mon but. Mais quand on dit métanoïa, conversion, je dois faire un demi-tour. Là, c'est Jésus qui m'appelle. Yesu bengangai. Anne-Marie, ozo kende wapi. Talangambo nazali. Hallelujah. Nakopesa satana mokongo. Nakobosa na ba but o nazalaki na ye. Ba projet nyonso nga nazalaki na satana na bosani yango. Awa nakomi na but ya sika. Nakomi na ba projet ya sika. Nakomi ba intention ya sika. Nakomi na makambo na sika. Alléluia. Qu'en est-il de toi et de moi? Olobi ko yamba but na yo na bomo na yo ezani. Kosale la satana. Ozana ba projet na satana. Ozana ba projet na masumu. Ozana ba projet na satana. Na ba tumsusu oyo basale la satana.
C'est ça la question. Oh, yes. Azotu nangai na yo lelo. Changement d'intention. Changement de but. Ba posa o nanga nazaki nango pona kotoyo. Bien aimé na tiki yango. Na ke ngambo mosusu. Repentance, tant que toza kolobe la repentance. Eza na 4 étapes. Première étape, ezalinine. Reconnaître ton état de péché. Reconnaître que je suis un pécheur. Nazobika na masumu. Nazamoto mabe. David l'a reconnu. C'est au temps Psaume 51. David yemoko azakoloba. Je suis né dans le péché. Ma mère m'a conçu dans le péché. Azomi mona moto na masumu. Azomi mona moto mabe. Moni momo santu pa sunga kabiso. Je suis sûr que Tata Oyo, Nicodème, c'est le Saint-Esprit qui l'a touché. Parce que les pharisiens na Yesu bazala ko yo kanate. Et puis c'était un risque d'aller auprès de Jésus. Parce que à moni que ceux qui n'a keno yuboy. En tout cas, misala nanga ba avantage nanga ekolongwa. Ekosila, na kozala lisusu chef te, na kozala désavoué. Na ko perdre musala. C'est pour cela même aux hommes nazoya ko batama. Le Saint-Esprit l'a convaincu. Parce que le Saint-Esprit est là avant notre conversion pour nous convaincre du péché. Bien aimé, ceux qui ont lingi ko la repentance, bandana ko sosolake ozamotomabe, ngaipe na zamotomabe. Cela demande un engagement d'intelligence. Osako réfléchir, osali convaincu que ngayo naza motomabe. Bien aimé, deuxième chose, deuxième étape, c'est le regret. Nous devons regretter d'avoir offensé Dieu. Quand notre conscience est touchée, bien aimé, quand notre conscience est sincèrement touchée, bien aimé, nous serons attristés. Bien aimé, oyebi que papa, oyo aza papa nangai, aza mama nangai, aliesa kangai, asalela kangai nyonso. Bien aimé, au saleli mabe. Pe ozo kende ko pesa ko senga pardon. Ozo koma papa, limbi sanga ko. Papa limbi sanga, oza même pena téléphone. Oh nzambe limbi sanga, papa limbi sanga na mabe na salela kiyo. Ata moboti ata même biso bato basumuki oyo. Toyebi malamu te na koko sepela te. Aucun parent ne peut accepter moi nanaye à offenser, à manquer le respect. Tant que vous avez liboso na nzambe, il faut une attitude nini. Il y a combien qui disent. Il faut la toucher, sentiment na toucher. Tu peux même pleurer. Et ça, le moment même, il y a tout bon de là. Zamba yo que la bisomawa. Au comment la moutou moussou azo surfe, azota la téléphone, oh Zambé. Parfois même, il n'est même pas là. Est-ce que yo so sali repentance ya bongo tango ye po na o singa na Zambé bolimbis? C'est pour cela dans notre église, nous donnons toujours les gens le temps de se repentir, de se recueillir devant Dieu. Même recueillement wana, attitude même et mon anakake oui, mouto ya regretté. Dieu n'est pas notre ami. Asa mutu akobanga. Asa mutu akomiema. Bien aimé, et bongi mutu oyo, asa kosa la repentance, moté la toucher. Wana Psaume 51 kende kotanga. 19e verset, la Bible dit: tu ne dédaignes pas un cœur brisé et contrit. Ce qui nzamba monique, yo na motema na yo. Ozo milela, ozo bondela, ozo senga, ozo comprendre qu'en tout cas, na saleli nzambe mabe. Bien aimé, Dieu, c'est Dieu-là est prêt de te pardonner. Bien aimé, troisième chose, nous devons confesser le péché. Batu ebele, ata yebi ka sali masumu. Okomona bandi ko justifier masumu na ye. Oyebi ti ka pesinga kanda.
oyebite que situation nga nazali kosala ezalaki situation moko ata yo moko soko ozalaka wana mbele okoki te lokola nga mbele kaka osali mabe onga na sali. Non, devant Dieu on ne justifie pas ses faiblesses, on ne justifie pas ses faiblesses, on ne justifie pas le péché. Et bongi oyebisa na nzambe eloko nini osali. Proverbe 28:13. C'est lui qui cache ses transgressions ne prospère point, mais celui qui les avoue et les délaisse obtient miséricorde. Likambo nini osali. Oyo wana Yesu akoko pikisa te. Oyo wana Yesu akoko limbisa te. Oyo nzambe wana akoko zwa biso te na maboko na ye. Il a besoin oyebisa ye nini yango osali. 1 Jean 1:8-9. Si nous disons que nous n'avons pas de péché, nous nous séduisons nous-mêmes. Bien-aimé tozaba sumuki. Et la vérité n'est point en nous. Si nous confessons nos péchés, il est fidèle et juste pour les pardonner et pour nous purifier de toute iniquité. Zamba a besoin kaka oyebisa ye. Nini yango osali? Nini yango osalaka? Nini yango eza koleka o makasi o kotika te? Bien aimé, nzamba zalaka na ye compliqué te. Alobi kaka confesse, dis, parle. Et je vais t'accorder mon pardon. Na pourquoi na lelo bien aimé? Si réellement tu te souviens qu'un jour tu n'as pas pu dire à Dieu, nyonso ya mabe oyo sala, l'occasion t'est donnée. Ya koyebisa na nzambe. Makambo nini oyo kangama nango tikaka te. Makambo nini malgré koyaka uyembela kandam, malgré ozalaka intercesseur, malgré ozalaka na telemi boy. Bien aimé, ngonga yango tango ozopema. Tango ozana nukoloba, ozana makasi. Ko garder yango lokola trésor te. Eza biloko ya kobwaka. Alléluia. Bien aimé, après avoir confessé, tu dois renoncer et abandonner le péché. Tu dois renoncer. Renonce au mensonge. Boya masumu. Boya kindumba. Eza biloko moko mikumba. Boya masumu. Boya moyibi. Boya kanda. Boya zuwa. Et comme me loko moko te. Boya moyibi. Boya lonjwana. Ata ba yebisyo ke kuna batanga kakombo ya Yesu te. Bien aimé. Boya lonjwana. Boya kindoki. O kende nango wapi. Balobi na biso muto ya bota mi mbota ma ya sikate. Okokota lola te. Mais il n'y a que deux destinations. Soit le royaume des cieux, soit le royaume du diable. Le royaume du diable, c'est l'enfer. Il n'y a pas autre chose à part le royaume des cieux. Renoncer na mabenyo so oyo moko yebi ke osalaka. Boya yango. Kabwana na yango. Zwa décision pour otika yango. Ozongela yango lisusu te. Bien aimé, la vraie repentance produit en nous les dégoûts du péché. Ce que vous savez réellement, vraie repentance. Okomona lolendo lokola biloko pamba, biloko ya kobwaka na fulu. Okomona kofinga biloko pamba, okomona vengeance biloko pamba, okomona kanda biloko pamba. Parce que c'est la vraie repentance. Et la vraie repentance, bien-aimé, doit nous amener à nous séparer des mauvaises habitudes. Il s'agit là d'un changement de vie qui produit les fruits dignes de la repentance. Il faut qu'on voie des signes. Il faut qu'on voie yomutu ya lobi avant osa la repentance. Na yomutu ya lelo osa la repentance. En tout cas, il faut changement et à la radical. Acte 26, 20. Okokende kotanga, acte 26, 20, Ephésiens 2, à partir du premier verset jusqu'au 6e verset. Il faut dans la vie d'un repentant
qu'il y ait une autre foi et un maintenant. Autrefois, j'étais pécheur. Autrefois, j'étais voleur. Mais maintenant, Jésus-Christ m'a changé. Jésus-Christ m'a transformé. Je suis un homme, une femme transformée, une nouvelle créature. C'est pour cela que les chrétiens en Antioche, évangélie yaboy, elobeli yaboy. En tout cas, il faut bazala chrétien, bazaba véritable disciple. C'est-à-dire ma teya oyo ya maître na bango. Écoute bango penza, écoute na misisa, écoute na corps, âme, esprit na bango. Yangonde memi bango na changement, na transformation. Parce que vraie repentance, bien aimé, est comparable na métamorphose ya chenille en papillon. Vraie repentance est lokola chenille ezali bapenga mbinzo. Mbinzo po comme papillon. Ozomona ezali na kotambola konguluma. Mbinzo ezolia matiti, ezolia makasa. Mbinzo ba fourmi bazo swa bango. Maintenant sikoyo po ke mbinzo a comme papillon, et Bongi a changé, a se transformé. Alléluia. Oh, s'est transformé. Oh, comme un papillon. Tant mbizo a commis papillon, a kolia lisusu matitite, a konguluma lisusu te, a kobanda kolia, biloko balingi ba pollen, ba poudre moko boye ezalaka na kati ya fleur. A komi kolia biloko ya ba fleur, a komi ko pepa pepa, a kotambola lisusu na sete, e bongi ngai na yo bien aimé, tozala lokola papillon, bien aimé tolia ka biloko ya salite lisusu te, to banda sikoyo ko pumbwa, to banda ko sala makambo, oyo ezotalisa biso ete to komi bato oyo, ba komi bikela mona sika. Faut changement ezala. Quatrième étape. Il faut maintenant, quand tu as confessé, prendre la décision d'obéir à Dieu. Parce que le péché, ça veut dire, c'est la désobéissance à Dieu. Le péché, ça veut dire désobéissance à la parole de Dieu, à la volonté de Dieu. Donc lorsque tu marches en marge de la parole de Dieu, de la volonté de Dieu, c'est là le péché. Tu te rebelles contre Dieu. Maintenant, si tu as rébellion, prendre une nouvelle décision, d'aimer Dieu, de suivre Dieu. De rentrer auprès de lui. Romains 12, 9 nous dit que l'amour soit sans hypocrisie. Ayez le mal en horreur, attachez-vous fortement au bien. Amos 5, 15. Bible lobby, haïssez le mal et aimez le bien. Donc, le corps est social repentance. Au boy masumu. Bien aimé, et le ronini a kosal. Si ce n'est que m'attacher à Dieu. Amen. Et bonginga na s'attacher na nzambe, na kangamanaye. Na linga makambu nzamba lingaka. Na zalabisika nzamba lingaka. Hallelujah. Na sala makambu nzamba lingaka na sala. Na yina masumu, na kabwana na masumu, na vivre lisusu na masumu pembeni ya masumu te. Bien aimé, na komi moto na sika. Tolobi ete la nouvelle naissance requiert la réponse et la foi. Awa tokomi na likambo ya foi, likambo ya kondima. Le pécheur repentant doit croire que Jésus-Christ m'a pardonné et accepter le pardon de Dieu. Tango yo so sengi limbisi pa na nzambe. Dima ke Yesu asa limbisi ngai. Dima ke Yesu akufi na ekulusu. Le châtiment qui me donne la paix est tombé sur lui. Amen. Et parce que le sacrifice de Jésus, c'est un sacrifice complet.
Et ça, c'est un sacrifice complet, un sacrifice suffisant. Nazana eloko mususu te na pesa to nalala po ete Yesu alimbisanga te ekuluzu ya Yesu esi ememi mikumba na ngai esi ememi condamnation na ngai esi ememi masumu na ngai okokende kotanga na Esaïe 53:5 Bible zoloba les châtiments qui nous donnent la paix. Ça veut dire quoi? Lokola na sala ki masumu, en réalité Dieu devait me punir. Mais punition wana ekweli nde Yesu. Lokola nga na sengi bolimbisi. Musala o Yesu Masiya akufa asala ki na ekulusu. Musala wana yangonde esali ete tango na sengi bolimbisi Nzambe ayaminga na maboko na ye. Croire que Jésus-Christ est mort à la croix pour mes péchés. Son sacrifice est tout suffisant. En ce moment-là, bien-aimé, tu vas inviter Jésus-Christ à Kota, na kati na motema na yo. Denge Apocalypse 3:20. Alobi na biso, je me tiens à la porte et je frappe. Lorsque tu vas m'ouvrir, j'entrerai. Moi et mon Père, nous allons entrer, nous allons souper avec toi. Et le nini ngana koko lambela Yesu po ya na papa. Ça veut dire que lorsque je serai disposé à accepter Jésus-Christ comme Seigneur et Sauveur, c'est lui qui va préparer ma vie. C'est lui qui va restaurer ma vie. Alléluia. C'est lui qui va guider ma vie. Yenda kotambwisa bomo inangai. Ona koki komitambwisa te. Yenda kozwa vola ya vie na ngai akobanda kotambwisa ngai akobanda koloba no awo kokende te awende esika na yo ti na koma na destiny na ngai. Tika Nzambe zwa destiny na yo na maboko na ye. Tika Nzambe atambwisa yo. Tika Nzambe abikisa yo. Na makambo nyonso ekanga bomoi na yo. Na makambo nyonso ebebisa bomoi na yo. Na misala nyonso ya Satana oyo eyaki kobebisa oyo motuya ezalaki kati na yo. Tika Yesu aya kozongisa, aya korestore, aya kosalelo bolamu. Mutu oyo andimeli Yesu lokola mokonzi pe mobikisi. Mutu wana ebongi pe azwa baptême. Autant dans Matthieu 28, allez faire de toutes les nations mes disciples. Les disciples de Jésus, c'est celui qui a reçu Jésus-Christ comme Seigneur et Sauveur. C'est celui-là qui est né de nouveau. Mutu wana soki balobi na ye zwama ya baptiste akoboya te. Akondima. Parce que ma ya baptisme yangonde kotalisa na mokili mobimba que réellement yo ozali né de nouveau. Yo komi moto na sika. Alléluia. Bien-aimé, to komi na 4e point. Importance de la nouvelle naissance. Est-ce que ça motuya, est-ce que ça important pour être to botama ya sika. Yesu yemoko a répondre na motuya wana. Parce que Nicodème lui a posé la même question. Comment je vais faire? Je vais encore rentrer au sein de ma mère. Jésus-Christ lui a répondu. En vérité, je te le dis. Si un homme n'est né de nouveau, il ne peut voir le royaume des cieux. Alléluia. Est-ce que vous avez posa ya kokota na bokonzi na Nzambe? Nani bazana posa kokota na bokonzi na Nzambe? Amen. Tozobota mambota mana sika poto kende lola. Tozobota mambota maya sika poto kende lola. Le royaume des cieux, bien-aimé, awa na contexte où Yesu azakoloba. Soko tangi na Jean 14, verset 2. Azoye bisabaye koli na yenini.
Il y a plusieurs demeures dans la maison de mon père. Bien aimé, loba kenga naza pe na place nanga kuna. Loba naza na place nanga kuna na lola. Ba misusu bazo hésiter. Si réellement on dit mais là yes lokola mokonzi pe mobikisi. Oza sûr que oza na place na yo na lola. Amen. Oza sûr. Bien-aimé, importance de la nouvelle naissance. Nous naissons de nouveau pour aller au ciel. Pour aller au ciel. Ça, c'est d'abord la première importance. Aller au ciel. On acquiert le visa du ciel quand tu es encore en vie. Tant qu'on a un bon mot, nde okokozwa ticket ya kokende lola. Parce que soko kufi, ata basali ba messe de requiem, ata lobi moli monaye sala ndenge nini. Bien aimé, oyambi nanu Yesu lokola mokonzi pe mobikisite. Tango zana no na pema na bomoy. Yesu yemo mutu alobi. Ezanga ite. Okende lola te. Donc, biso tozali kondimela Yesu lokola mokonzi pe mobikisi na biso. Première raison, po tokende wapi, tokende na lola.
Éphésiens 2, verset 1er qui est notre deuxième. Éphésiens 2, 1 à 2. 1 Jean 5, 12. La Bible dit, c'est lui qui a le Fils à la vie. Jean 10, 10, partie B. Mais moi, je vous donne la vie et cette vie en abondance. Donc, on a besoin de Yesu ape sabiso bomoy. Alongola o inyo se memaka kufa na kati na bomoy na biso. Oyo inyo se memaka kufa elongwa yango tozo yamba Yesu Masiya. Bomoy wana ezali kati na ye yende akoya kopesa biso tangu tozali koyamba ye. Quatrième raison. Importance de la nouvelle naissance. Pour nanine et bonginga inayo, tosa la repentance et tosa la nakondima na mwana na Yesu na mwana na yemoko Yesu Masiya. Pour être restauré et vivre la gloire de Dieu. Bible lobi na biso na Romains 3, 23. Car tous ont péché et sont privés de la gloire de Dieu. Bien-aimé, olingi ko vivre puissance na nzambe na kati na bomo inayo. Olingi ko vivre na nzambe na kati na bomo inayo. E bongi oyamba Yesu Masiya. Parce que Yesu Masiya akoya kolongola gloire o ezalaki ko existe avant. Gloire ya bandoki, gloire ya banganga, gloire ya kufa, gloire ya malade, akoya ko installer gloire na ye kati na bomo inayo, kati na libota na yo, kati na bana na yo. Amen. Yango ebongi ngai na yo tobika bomo ya kofuluka na koyambaka Yesu Masiya lokola mokozi pe mobikisi na biso. Bien aimé toyamba Yesu Masiya pour nani? Pour être justifié. Parce que nous étions condamnés. Masumu est condamné biso na kufa. Masumu est condamné biso na malade. Masumu est condamné biso bien aimé na pasi na minyoko. Okomona na Ésaïe 18, pardon, na Ézéchiel 18, 4. La Bible nous dit, l'âme qui pêche, c'est celle qui mourra. L'âme qui pêche, c'est celle qui mourra. Et bongi biso to yamba Yesu Masiya. Pour que Yesu wana amema kufa na biso, amema alongola etumbu. Oyo, ezalaki ko pese likolo na biso, po na masumu, oyo biso tosali. Ezana batu misusu soki tozalaka na nzambo ya Ancien Testament bele babomi bango na ba famille na bango. Ezana batu misusu ba vivre lokola kana bazui etumbu lokola akan. Menzambe wana na ngolu na ye na mawa na ye atindeli biso Yesu Masiya parce que alingi yo alingi ngai alingi komona biso kokufate alingi komona biso kolela lela te alingi komona biso to mituna te yango nde atindi Yesu Masiya amemela biso bitumbu nyonso a justifier biso casier judiciaire na biso etika la vide. Amen. Casier judiciaire na biso etika la vide. Raison mususu, c'est pour être délivré de la colère de Dieu. Jean 3, 36. Celui qui croit au Fils a la vie éternelle. Celui qui ne croit pas au Fils ne verra point la vie. Mais la colère de Dieu demeure sur lui. Bien-aimé, pour que toki makanda na nzambe, et bongi tondi mela Yesu, lokola mokonzi pe mobikisi. Et bongi to bota mambota manasika. Tolingi te tango nyonso, tango nzamba azotala biso, azoyoka kanda. Tango nzamba azotala biso, azosirika. Tango azotala musala lobi, na pesi musala lokola yambanga te, ale musala ekufa. Tolingi te Yesu tango azotala biso, nzambe tango azotala biso azo se rappeler na mabe na biso. Alléluia. Tolingi tango nzamba azotala biso, azoyoka la biso kutu mawa, azoyoka compassion,
azoyoka miséricorde. Parce que tant azoyoka mawa, tant ozamba azana kanda likolo na biso te. Bien aimé, à la place à kolimbisa, à la place à kosale la biso bolam. Zamba boye, bongo kangama na yete. Zamba boye bien aimé, oluka yete. Zamba boye ka yale kaloko la énergie. Pona nini ebongi biso tobotama mbotama ya sika. C'est pour ne pas être privé de tous les biens qui sont attachés à l'évangile et à la grâce de Dieu. Tokoki kokende kotala na Colossiens 2:10. Kuna Bible kotali sabiso. Nous avons tout pleinement en Jésus. Bien aimé ozolukanini. Na kati na Yesu il y a la richesse. Na kati na Yesu il y a tout. Il y a la bonne santé. Il y a la longue vie. Na kati na Yesu. Même Pierre, na Marc 10:30, a tout na qui même Yesu, papa, nous avons tout abandonné. Totiki bakop, totiki baninga na biso, totiki oyo ezalaki bagenda, totiki oyo nyonso ezalaki soki nini, tozalaki kosala, oyo ezalaki kosepelisa mitema na biso. Mais toyeba inayo, tokozwa nini. Bien aimé, auprès de Dieu, il y a la richesse. Amen. Il y a tout. Il y a l'élévation. Il y a la stabilité. Il y a tout, bien aimé. Nakati na Yesu. Quand Jésus voulait monter au ciel, dans Matthieu 28, il a dit, Alobinin, nyonso pesa melingai. Nyonso pesa melingai. Tango zoloba nyonso ezali nyonso. Tout pouvoir m'a été donné. Ata oke kofana na lola kuna nga na zorenye. Ata oke na sena mabele na zorenye. Ata oke na sena mai na zorenye. Eza na butu Jésus règne. Eza na moi Jésus règne. Et il a tout entre ses mains. Il a tout entre ses mains. Mutu ta kosa yo. Que non richesse wana. Ah non, asali kisite. Zambe pe akomisaka moto mozui. Yango na zo yebisa yo. Tika secte wana. Tika groupe wana. O nazana mutuka. O mikolo te. Yesu pa pesa ka mituka. Yesu pa pesa ka mabala. Yesu pa pesa ka mabota. Yesu pa pesa ka longue vie. Yesu pa pesa ka voyage. Yesu pa batisa ka moto. Akomisa ka ye mozui. Apesa ka ye valeur. Apongisa ka réputation ya moto. Bien-aimé, tu as choisi la bonne part. Bien-aimé, c'est pour aussi avoir l'Esprit de Dieu. Acte 19:2. Romains 8:9. Qu'est-ce qui va attester que nous sommes enfants de Dieu? Quand nous avons l'Esprit de Dieu en nous. Tant que vous avez bien-aimé, il y a un côté qui est ozali mwana na Nzambe. Et puis tango muto Yesu ozonga aspect wana tango Yesu akozonga akoluka kaka bao bazana signe ya molimo mo santo. Muto pesa ka molimo mo santo ezali Yesu. Na Jean 14 il a dit il est avantageux que je m'en aille. Tango na kokende ndemu na kotindela bino molimo mo santo. Donc, ce qui osana mori mo santo te donc osana osali ya Nzambe te parce que mori mo santo to zwaka yango tangu tondimela ka Yesu lokola mokozi pe mopikisi na biso pe mori mo santo yende muto pesa ka biso ba capacité ya kobunda yende muto apesa ka biso ba capacité ya kotosa Nzambe pour tosa Nzambe bien aimé ata olobi oh Jésus ata otubeli makambo nyonso. Mais si le Saint-Esprit ne vient pas à ton secours, tu ne peux rien. Yango et bongi to bota mambota manasika pour que Nzambe wana apesa biso molimo na ye, molimo mo santo apesa biso makasi ya kotelemela masumu, makasi ya kotelemela bandoki, makasi ya kobunda. Makasi ya kobunda, ya konyata bandoki, ya koterroriser bango, ya kotikela ngo tenter.
Biso pe il faut to terroriser bango ndenge bango pe ba terroriser ka biso tango toyeba kite mais lokola toyebi bien aimé bongi tozala na molimo mo santo na nzela ya nouvelle naissance. Raison mususu c'est pour vivre en paix. Vivre en paix de manière horizontale, vivre en paix de manière verticale. Alléluia. Nous vivons en paix de manière verticale, donc avec Dieu. Vivre en paix de manière horizontale avec notre prochain. Romains 5, 1. Romains 12, 18. Être en paix avec tous les hommes. Romains 2, 14. Éphésiens 2, 14. Christ est notre paix. Le fait que nous avons reçu Jésus-Christ comme Seigneur et Sauveur de notre vie, c'est lui qui nous donne cette paix de manière automatique. Il a dit, je vous laisse ma paix, je vous donne ma paix. Donc c'est lui qui donne. Donc pozala na kimia oyo zamba za koloba, zamba za kolinga biso tozala nango, il faut obotama mbotama na sika. Parce que ezana batu misusu, azana bomengo, azana ba richesse, mais azala na kimia te, aza agité. Mais au moment où tout le monde a zoli aka matembele tongo midi poko santé malamu azana kimia azangebu azo seka. C'est pour ça que tout misusu komona bazo kala baninga kanda yo seka kaboye kapo na nini te parce que ozana Yesu te ngana ana Yesu. Ngana Yesu. Yesu zo pesa nga kimia. Na lie nazana nga kimia. Na lie te na ana kimia te parce que na yebi ke o ya pesa ka azana ngambo na ngai. Mukolo ko décider a pesa akopesa ngai. Bien-aimé ebongi ondimela Yesu Masia. Parce que ende muto apesa ka kimia. Jean 14, 27. Je vous donne ma paix. Je vous laisse ma paix. C'est Dieu là va te combler. Amen. Soki oyambi Yesu lokola mokonzi pe mobikisi. Nzamba ko combler yo. Akotundisa yo. Il va te satisfaire. C'est pour ça que tout le monde a vu mbongo, azo bakisa mbongo likolo ya mbongo, atako boma ko boma. Akosala nyonso parce que il ne se sent pas comblé. Mais celui qui a Christ est comblé. Bien-aimé yango nazali ko senga na biso na pokwa na lelo. Toza na besoin na eloko mususu te. Toza besoin kaka na Yesu. Parce que yemoko Yesu alobi, je suis le chemin, la vérité et la vie. Si tu veux aller au Père, tu dois passer par moi. Jésus-Christ, c'est la clé du ciel. Il n'est pas comme un prophète. Nani Nicodème aye. Akanisi ke aza lokola alinga kutolobe. Nazo mono ozo sala ba miracle lokola ba Jésus moko boya koza na coin. Ozo loba makambo kaka ndenge mama wana ya piton. Mais non, lui c'est le véritable. C'est lui qui communique le salut. C'est lui qui communique la vie. C'est lui qui nous ouvre la porte du ciel pour voir le Père. Mon frère et ma soeur, ngonga yango. Est-ce que yamba Yesu? Na ndenge Yesu asengi na biso. Est-ce que yamba ye? Est-ce que sala la vraie repentance ou bien au sala la fausse repentance? Ko la nyoka. Parce que nyoka tango aza kolongola poso, akotika la nyoka. Ce qui ont moni que, en tout cas, au salaki na yo feinte, pour na ko sepele sa muto ya zwa kao en charge, au salaki na yo feinte pour na ko sepele sa muto ya benga kiyo, bien aimé, okoki kotelema. To sunga yo. Parce que ngonga yango
ozali nzambe malamu. Okokaki kotika ngai Yesu na yeba yote. Koyeba yo ezali koyeba koleka koyeba makambo misusu. Yawe koyeba ezali koyeba koleka koyeba ba information. Oye pesa kabiso motema pasi. Koyeba yo nzambe. Ezali kozala na kimia, kozala na Seigneur. Alléluia. Yesu Masia. Na tondi yo na komisio na pokwa na yo. Bosana likolo ozali malamu. Ozali nzambe na kebo. Ozali nzambe na mawa. Yawe tika na komisa yo. Tika na neto la yo mokozi. Hallelujah. Ozali nzambe na kebo, ozali nzambe na kimia. Mosusu lokola yo azali tenza. Yo cheka na likambo na ngai. O cheka epai na ngai. Ponga na yeba yo, ponga na landa yo, ponga na kangama na yo. Oh Yesu ozali mala. Ozali bopoto. Oza bolingo. Yesu Masia. Moto na mokili papa komona ite. Akoko yeba vaya ngai te. Akoko kakola ngai. Yesu par rapport ya bola ina ngai. Akoko kakola ngai. Par rapport ya oza na sali. Sino kakoli ngai te. O kakoli ngai te Yesu. Oza nzambe. Oza nzambe na ngengo. Oza nzambe na ngengo. Alléluia. Tomoni ete ebongi biso tobota mambota mana sika bien-aimé poto kende lola ozo bondele pa na nzambe yebisa na nzambe nzambe pesanga makasi ya kotelema ngui na kondima eloko moko te ya koningisa kondima na ngai eloko moko te ya kolongola nga pembeni na bolingo ya grâce na yo eloko moko te Yawe. Même Paul azoloba ata kufa, ata malade, ata minyoko, eko kolongolanga na bolingo na nzambe te. Yango na lingi yo posa la déclaration wana. Oyebisa na nzambe, nzambe sunga ngai, na longwa te, na kima yote, na kangama bobele na yo. Bondela na kombo na Yesu Masia. Bondela, bondela, bien-aimé na zolo makasi. Eloko moko te kamola ngai ezala salela ezala miloko ezala molili ezala kufa okolo nalongwa pembeni na yo nakanga mabobe na yo oh Yesu nazala makasi ozali nzambe makoki oh Yawe pesanga mayele Zamba pesa biso nguya ya molimo mosango atondi sabiso na puissance na ye potoye bakobunda parce que moyini akoya na ba sollicitation na ye amoni ke tolongwe deje epai na ye tokomi bato na sika tokomi na makanisi na sika mais ayaka komeka yango tozobondela epai na nzambe nzambe tolemba te pesa biso makasi
makasi ya molimo oyo nyonso satana akoya kotia na nzela na biso tozala na makoki ya kokweiza ya kobebisa tobondeli na kombo na Yesu Maseya oyo nyonso moyina koki koya kotia na nzela na ngai yawo Yesu nazala na makoki kokweiza nazala na makoki ya kolokola nazala na makoki ya kokola oh Yesu nazala besoin opesa molimo todisanga na moko na kokokate nazana besoin ya nguya molimo mosan pona yeba kobunda pona yeba kokweisa pona yeba kokabwana ezala na masum molimo mosan pesangai makasi na yo molimo mosan sungangai nazwa degu ya masumu nakabwana na masumu na yina masumu na sepela na yangote bondela na kombo na Yesu Masia o sepela na ngote bien-aimé ata ememeli o ba avantage bien-aimé o sepela na yangote ata ememeli o ba intérêt o sepela na yangote o bwakisa yango o mona yango nkele haleluya molimo mosantu Yesu azako reconnaître biso tozoko kate soko tiki biso nani musuka kwa yako nani akoya kosunga biso nani akoya kosunga biso oh Saint-Esprit soki tobeli yo kitaka tozala besoin yo oh Saint-Dieu viens nous aider Alléluia oh Zali Nzambe Bondela simananga Yahweh Bible lobi nangai crois au Seigneur Jésus tu seras sauvé toi et ta famille Yahweh ngana sina ndimeli yo kasi na yebite na libota nangai banani wana nanu bandimeli yote Yahweh kutana na bango ndengo kutanake na Paul na nzela ya Damas Yahweh kutana na bango bayeba yo balinga yo bandima yo Yahweh kutana bango na lingete na libota nanga biso nyonso tokota na royaume na yo bondele pai na Nzambe Nzambe akutana na bango akutana na bango batikala te oh Yesu kutana na bana na ngai moko na biso te atikala
Kutana na papa na ngai. Oh moko tatikala. Tala ba neve ba nyasi na ngai. Kutana na bango nzambe. Ndenge kako kutana kina Paul. Kutana na bango e. Mona cousin, ba cousine. Yesu kutana na bango. Kutana na bango babima. Babima na molili. Babima na kufa. Nzambe kutana na bango. Au nom de Jésus. Au nom de Jésus. Yesu bikana yokota. Yesu yokota molongo. Bikuke yalole boto. Bana na ngaba. Bana kala Yesu batikala te. Bakuza babokilo te. Bakiteli na Yesu batikala te. Au nom de Jésus. Nawe batikala te. Batikala ya Yesu. Au nom de Jésus. Yesu na makana la sabo. Alléluia. Batikala ya kofungwa. Alléluia. Na kombo na yo. Alléluia. Alléluia. Bonde la simana nga Yahweh. Bana na ngai. Batikala te. Bakitani na ngai. Batikala te. Baneve banyese. Yesu batikala te. Ezala ba cousin na ngai. Batikala te. Yahweh. Nazo senga na yo. Obimisa. Ba oyo. Bakangami. Na boloko. Ya Satana. Yahweh. Babima. Babima. Ba oyo nyonso. Bazalaka ba wumbu. Ya Satana. Yahweh. Babima. Na kombo na Yesu. Bondela nzamba bimisa bango. Zamba bimisa bango. Zamba benda bango. Na boumbu ya Satana. Bondela bien aimé. Pona ba neve ba nyeso zo bondela bien te. Bondela. Bondela efungwa ma. Ezikala ya kofungwa ma. Bikuke yolole fungwa makana na sambo. Yesu bimisa bango. Efungwa ma. Ezikala ya kofungwa ma. Alléluia. Au nom de Jésus. Yesu Masia ebimisa bango. Eh Yahweh. Yesu Masia. Alléluia. Osaliza. Bien aimé to bondi la ko. Pona likambwa nevenye swana uzoloba malembe. Pona yo uzobukana. Ebongo lolango okende ka yo moko. Comme si c'était ton problème. Solution na tete ko huta na neveu ko huta na nièce ko huta na bana na yo. Toza la série vraiment bondela na motema mobimba. Yahweh lolengo kangola ngai na milangwa na kindumba na masumu na lingipe okangola libota na ngai na kindoki na molili nyonso na bonganga nyonso. Ezala diamba, ezala kikuluna, ezala kibandi, armé, kangola bango, na masumu nyonso bondela nzamba kangola, akangola bango na masumu nyonso, basinga ekatana, nzamba kangola, akangola bao bamelaka badiamba, bao bazalaka ba homosexuel, nzamba kangola bango, bao bazalaka ba magicien bandoki, nzamba kangola bango, nzamba bimisa bango. Eh Yahweh, ozali nzambe. Yahweh, loyebi bango, bisika bakendaka, makamolile batalaka, makamolile bayokaka. Yesu kangola, Yesu bimisa bango. Au nom de Jésus, eh Yahweh, ozali nzambe. Au nom de Jésus, nzamba délivrance. Yesu Masia, toye pai na yo. Ozali swali kolo pena se. Toza besoin na yo. Oh kolo, mimolisa Seigneur. Au nom de Jésus, au nom de Jésus. Yesu mimolisa na kombo na Yesu. Bien aimé Bible lobi na biso batuto yambi Yesu. Biso ne tozo silisa likambo lisumu na kati na libota na biso.
na nzela ya mabondeli okoko sala obeta e obimela e na kotindola mbongo lisusu te eko changer yete mais libondeli na yo ekoko changer motema ya mutu akutana na nzambe ba parents ebele tofandi nani ba parents ebele bien aimé bazolela pona bana na bango babona nini babona wana babongoli mitema te aho tozobalika bwa nouvelle naissance tolingi bana na biso pe bayeba Yesu tolingi bandeko na biso bayeba Yesu tolingi bato ya famille bayeba Yesu bakoma bato na sika tozobondela bondela sima na ngai Yawe naye kotikela yo libota na ngai po kangola biso na molimo nyonso oye domine libota oye ezosala yete bato babongola mitema te batika kaka na mutema mabe molimo mosantu kangola libota oyo na esprit ya méchanceté ya kindoki ya koboma ya kobebisa bavi ya bato Yesu kangola biso longola molili na kati na libota oyo longola bonganga longola bondoki na kati na libota oyo Yawe molimo na yo ekangola biso bondela molimo na Nzambe ekangola biso Yesu Masiya oyebi libota na ngai oyebi libota na ngai malamu nazala besoin molimo mosantu oya kokangola biso na nzela molimo na yo okata biso basinga nyonso ekanga biso bato ya libota oyo ekanga biso bato ya libota oyo Yesu Masiya toza na besoin na molimo na yo eya kokata minyololo nyonso eya kokata bashene nyonso oh Yesu makambo nyonso ekumisaka kombo na yo te na libota oyo elongwa na libota oyo esila osali Nzambe na bikamu Yesu Masiya topeleli yo yaka mokonzi yaka kokangola biso molimo mosantu yaka kokangola biso molimo mosantu yaka kokangola biso au nom de Jésus alléluia ozali Nzambe na kombo na Yesu alléluia bondela sima na ngai Yesu Masiya batalisi biso repentance ezali metanoia changement d'intention Yawe tala na libota na ngai ba intention nini ya mabe ezalaka kuna ba but nini ya mabe oyo bato balandaka na libota na ngai Yawe yaka ko changer yaka ko bongola makambo na libota na ngai bondela na kombo na Yesu Masiya bato ba changer ba intention bato ba changer ba objectif bazala